Je reste Malele. Panza image. Aboua qui la binodoya number one. Ensuite à Makam. Je reste Malele. Dara jeunesse a contrôlé Makam. Donc voilà quoi. Je t'en prie, tends-moi la main. Je reste Malele. Je t'en prie, tends-moi la main. Je reste. Oui, bonjour, on a battu sur les autres à la Marcianombi, à la kamikaze de la presse. Nous savons que jet privé n'a qui t'a pas battu. Ce qui jet privé qui dit, c'est que vraiment les cambos sérieux, ça quoi. Et jet privé n'a pas qui dit et pas y a chante pour comprendre pourquoi la kamikaze a quitté Awa. Tous autres tournés d'abord, beat ya voyage n'a quoi n'a quitté ça et ça pour nani. Aïe, orchestre naïe, ah mais on a pas toto aïe pour ça la nini. Bonjour président. Bonjour Maman, la voix cassée. La voix cassée de la presse. Bien sûr que oui. N'engeni santé. Ouais, santé pepele. Santé pepele. N'engeni ka yomoro yoko kutabiso. Toujours travailler. Biloko yotorole sabato quoi. Ah oui, to couture na katia. Lié na ya répétition. Mais ton n'engeni to bano d'abord bato sota la biso. Bit ya voyage no ya koya ya kin au ezal ponani. Ouais, donc sur mon vraiment. Motu atiki poto ayeko vanda wasiki ayeko sakanate aye pena musala donc musala nde benginga yawa musala benginga sala que bana poto balinga ngai na citer moi quelques combos ya batu ba chinga moi maboko lokola ba Jonathan Pondela ba Christian Kake ba Mofali Molombo ba Stone Israël ba Achille de Campo Francis Mavimpi, tonton Nani, c'est 7 fois champion, tonton Migler, Bachinga Maboko, pour na somba instrument. Donc ils ont vraiment pour na musala donc on a eu somba instrument toko kitawate pour na ko sala moi aventure toko l'exatang. Donc le président Tolingito eba okiti awaka uniquement pour na ko sala kana okaka ba rap ou soit oyena beat ya ko sala musique na kata studio ou soit aussi ba musicien ko ton studio. Non, na ko sala donc na bandi vie musicale. Donc on a groupe nanga tozana ba concert to beta tozana net le 5 oyo le 5 il y a moi tozoko tawa na robeta na bar Zoutik. Donc ils allaient que le 29 to changer en date suite à guitariste nanga Morazoba la talaka ba chance boy orchestre bandi na guitariste gobala. Donc suite à guitariste nanga Morazoba là aza vraiment cerveau monteur et en to poussi en le 5 dans le 5 to robeta na route Mokali na Pascal na bar Zoutik. Donc à part Wana les 13 dans retrouvé à la plein voilà les 13 trouvés dans la planète J. Donc billets à 3500 na Zoutik na route à Mokali de 16h30 à 23h30 après Wana na Zoutik pardon na planète J billets à 500 francs 5000 francs pardon. 5000 francs. Si tu as un banane, on a des sponsors non parce que yo yeka mikolo exactement comment mettre un concert c'est que ça ba moyen qu'il faut. Non mais ils a que ça ba moyen parce que nazana comité non naza ils a groupe mo bandi si quand même ba norme ils a vraiment ba norme ils a énorme. Donc nazana ba directeur à bureau, nazana ba secrétaire na bureau, nazana ba chargé à relations publiques, nazana ba porte-parole qui ça DG bi bango ba na TV. Donc organisation des osala que j'ai à la moindre na vitesse quoi. Ah oui, c'est sûr que bino boso ta la Marcianombi a boso comprendre que tout ça na bi a chante ou azala qui ex musicien et un groupe Empire Bakuba. Toni to e non d'abord depuis na kufa Pépé Calé, est-ce que déjà si aux 8 conscience il y a qu'aucun retard à ta famille ou soit que ça là mon concert mon qu'on a combo Pépé Calé hommage. Ouais, tant on a yaki en 2011 tant on a yaki en 2011 na beta qui bi a chanté Pépé Calé na Grand Hôtel. Et ça qui ba les 4 juin boy. Qu'on a na beta vraiment en face il y avait Nanga de la Forêt, Igwe. Il y a un salon Congo, on a un latimo, même heure, même jour. Donc peut-être que tu vas bangayer dans nos obatute. Na Guinée, n'avez déjà vu que Pépé Calé n'a pas en heure nayo. Heureusement, Nzamba Sungaye, Batubazaki plein na carte, Bakiti Silaki, vraiment ils arrivent très bien. Na sala kiango, tant on a yé siko turo boye,
nakende déjà komona mwasi ya Pepe Kale. Mwasi ya Pepe Kale aza ndeko na ngai. Donc ndeko na ngai ya ndenge te ne balobako ndeko na ngai na miziki te ye yaya na nga ya Paulina. Donc dans na keika direct. Donc wana kuteza wana faut question na vraiment ba mission empire mususu. Ngai eza automatiquement quoi. Na bia tolingi to ebandaza sur que bato basotala yo Jimmy Achoki je reste malele bana mais ça va comprendre. Ce que tolingi to kaka serment que Papi Tex alobi que empire ezalaki yaye. Yo ozali muto ozaki na kati empire bakuba. Tolingi to ebalelo vérité est-ce que empire bakuba ezalaki ya Godel Ofombo to ezalaki ya Papi Tex? Non, ndeko nanga Lofombo ye azali musicien simple na empire bakuba. Net ngai n'importe qui oyebi musicien sur empire bakuba oyebi baza batu pamba na empire bakuba. Bien sûr bazali na ba succès na ba valeur pe na musala bando sala et tombola ki pe empire na musala tozago sala tombola ki empire mais tozaki ba sali pamba empire bakuba ezaya Papi Tex Pepe Kale na président Dilu Mona. Donc ezaya 3 personnes bato na empire bakuba ya bango. Donc tant basala kiango mutu mokote oyo yebi musicien mo ya empire bakuba zalaki za ya boru na bango biso to yaki ko basali siko makambo elobama ki partout na ba internet que Lofombo bas yende kolo empire bakuba. Est-ce que c'est solo ko yebisa bato taloni kasi za ndenge lelo ngana yebo na un mois pas mama kele nange kangi kini makeye nange ko mokanga na poto bato vraiment ba déjà que biya mtatira na empire siko to pe empire na nani or empire bakuba za voix. On va en empire bakuba eza voix nani ya Pepe Kale ya Papi Tex ya Dilu Mona. On comprend ce que tu kebite to talipe bien nazala sembo même ba vie na nga balinga otanga kombo na nga na ba na masolo na bango te me nga na tanga na nga ponga na za wanzambi. Donc bia wanzambi azana motema pembe ce que tu tali bien to lobi to tala vraiment au moins na voix ya Juna Mumbafu ezo sala marque ya empire bakuba. Nous omona bien sûr ba guitare ya ba vie na ngai wana nyostru et ça les force empire mais tant balobaka image ya orchestre ezali voix les instruments obi que le fombano beta pe pa vie na biso wera babaso tempo vandi sala tempo babaso na solo fombo mtabeta mais mon était bimine empire bimika wenge parce que y a za guitariste ayebi ko landa style akuteli donc style o ya beta ki on ezaki ya empire allié à imposer marque na ça donc maloba on a nyoso ya kowelela yende mukolo empire intel mukolo empire ça on a sensité mais na minute ce qu'on mutazi charge empire ça yo ce qu'on a minute ya on a ina lobaga ezali kaka tango Pepe Kala kufaki bato misusu bawelelaki bilamba ya Pepe Kale badimina ngo koka bango na nzoto misusu bawelelaki mapangu ya Pepe Kale atika 37 parcelles misusu bawelelaki ba bien ya Pepe Kale mais loko babosana ko welela et loko babengi mongongo oyo et komisa Pepe Kale oyo azalaki. Oui, par là aussi ngai na kuti yango na balcon ya Pepe Kale vandi bango nyoso gidiba tant on a mati buena mais loko no et bazui mais loko et ça Pepe Kale yango na soi voix na meli s'il vous plaît président na kati hotel voir nous qui na manière moko diabolique ou soit aux gens ndengeni parce que votre portable va comprendre yo tant on a bongo ils adage ngana une bible que belé na empire bakuba bat bakansa Pepe Kale oui nettement aux ali musiciens tokuti en plein répétition comme ça moi quelque chose oyo ya Pepe Kale pour que votre pasota la biso ça voilà yango dans en même temps na zolo bagé na bandi banda album machaku songi ngam na sala ba bonne année na sala ba arikamba ma chérie songa ngana bana to komi kolela yo tonton haché arika zanga ngam kita papa arika zanga ta sepelanga na bana arika zanga ta kotanga pire bakuba bolingo esila na ye na saliba soki bato mibale balingani eza bolingo ekosenga mitema ekutana soki nzete komi kolengalenga na ye nasali bapimela ndako yebisanga dato babotanga yaka bambelanga bolingo na ye kosala badodomi kasi nazoyi biso bablo ezo elonga nasala domi
Ok, ouais, oui, oui. Tu vois? Donc, dans ça, même écoute, on a tangué. Donc, tous les deuxièmes voix, bananga na côté d'Empire Bakuba, Pepe Kala yemba sous na cœur te. Sozo ka voix moro bozo maneti Pepe Kala na cœur ya Empire Bakuba, c'est bien chante. Pepe Kala ando zelara ba solo vocal. Tout ça la gemoro na vie. Marcel Otamayo. Ngana bimi. Habaki ngala kalankase kauki mama. Via bimi balosi ngai. Bakomi ngai. Kinga ya tabae boya kasingate. Ngana bimi. Na randimi. Na yokwa pona bolingo na ngayo. Mais makamwana nyonso Empire Bakuba ezali na moi défaut moko boye. O sala eloko na yo na clip pe ba tiena mamba tumsusu. Wane. Wana photo na siko bandeko na yo batikala Papitex na Dilo de le mona. Ezaki orchestre na bango na wela nini. Donc on moni bon voilà c'est comme ça. Ah oui, to comme on a besoin déjà na suka émission na biso, to ningi sko to yeba, ndenge yo oyekin boy. Est-ce que au sala système neto comme mikolo yo, au pèse moi musicien non zembo, au l'occuper moi film ou internet, au tiana pour assez le repos. Mais yo une stratégie. Non, eza obligatoire. Nazala na contact bien na bino parce que bino ndé mutu bobimisa biso. Bino ndé mbosala biso donc moto nyonso ozana ngai amitié. Donc yona na okangama na ngana na poto siko na ibina nous vont banzela kutu na bosani bon qui na ndenge komi vraiment na éviter quoi. Pour ne pas dire bongi, pour ne pas dire baby, na éviter. Donc na bosani vraiment nazo bosana blom sou bande onanga bazola ksala ksangai même ba journaliste ba quand on a kenai poto na sali 16 ans na poto na tikaki au moins 8 chaînes ou 9 comme ça. Tant on a yé na coûté comme 300 000 c'est combien. Donc du coup na ba chaîne musu ba olaxa na ba journaliste musu ba ça succès na ba musicien pe musu na ça succès na ibangota. Mais si on a lobby que musicien o na ebité à mon ndenge na boudé na yebité maman na yebité. Donc c'est maintenant nazo ko ça la connaissance na ba musicien mususu. Donc voilà na sepela ki na idée ndeko nanga faire Richard de Poule ayibisaki ngata na kutaina ki na émission na ko sala émission to yambani to sololi vraiment so ba remarquer mikolo ngana faire moi j'ai mo boye que faire autant ko mona pamba na TV ngape na autant pamba wani kasi on lui moi j'ai mo boye na kat Jean to lo bango peut-être après quoi to lo bango vraiment après faire afashela ki nga bia na zana kanda na pourquoi que non ou bien na poto et belé à chanteur net yo ba deuxième voix Congo ba sila to tikala na yo moko pourquoi que va na poto ma dilou vient na biso akenda Pepe Kale vient na biso akenda et mené ya Congo Lozonson vient na biso akenda le seul deuxième voix ya lourd oh ya grave et bo sakana na deuxième voix kaka yonde ke va na poto pona ni na s'excuser pas faire na bise ya ezaki moi makambo siko bi aye. Donc faire la lobby nanga oya zaki na besoin loba nanga siko to kokoye ba na patron mazota la yo balingi ba yeba ko sala featuring na banani pe to koyeba kombo ya album na yo ezani album nanga ezobima mikolo kombo nango Peace and Love toza na kati ya préparation tozo préparer ma featuring na osalango mais na banani nde na ebiti yo na bi donc eza jemo boyo kende ka moi jemo ezo kende faire batute mais jango ndenge zo kende lelele moto na ko sala ne featuring c'est-à-dire oyo ka verre cassé en remix verre cassé bis donc nazo na ko sala tout na ebisa ba master que to komi ko sakana na rumba to komi ko sakana na oeloko ba bengi ko yemba ngai bia na bino bozomo na Pepe Kala binga biso ekola ba yembi. C'est-à-dire que le on a Pepe Kala le bakango et ça qui blague était na chorale ya Carlito on avait malage na bosante na chanteur moso imbagi tant bazoyemba bakatanga linda ye ngaba sokolanga nangala ngaba pakolanga mafuta ya nzoi na nzoto tant Pepe Kala tant bazoyemba ngo Pepe Kala le bana bango
yoka banoyo yoka ba angelou mingonga ba angelou mais tant biso tozo yemba Michou Pepe Kala bina biso école ya bayembi donc bande konanga ba chanteur ba yebite que première voix pe ko banda boy première voix na suka nango ke suka na deuxième voix na suka nango ke suka na première voix ténor pe koti na kati ténor go zaka li banda te do ba je wana mike bande konanga na ba yebi ngote marge ba osala ba succès mais donc na lingi na pesa moi programme ya cours ya koyemba na libomo na osala na je wana bande ko ba comprendre jeune ndenge ezo kende. Ah oui, nous sûr que nous allons comprendre pourquoi pas bien Coco Sala et le côté au Sangis ma mission surtout il y a bien ya Kalana au Chebonka na yo ensemble pour que et que les gars bien. Ngana ko peut-être bino journaliste bolinga te batu na bino ba question. Est-ce que ko ndima mutuna ngalo la faire oui bisaye zonga et pas utaki ya ndima. Ndima te pareil manga ibia. Pendant tout ce temps biso empire bakuba tozanga soutien. Empire bakuba eleli bato basangisa biso bato basangisa biso bamona na ete bato basangisa biso bameka ki pe ko sangisa biso mwa muke il y a aussi ba vient nga op ba boya ki suite ba dispute na bango ezalaki na empire donc le rôle ma esetsoli bolela empire bakuba na nzoto nga bolela empire bakuba dale pambate ndenge Pepe Kala kenda ndenge empire bakuba kenda mais eza trop tard te le rôle la voix Pepe Kala ezali mayele wana Pepe Kala zakati nanga na epsibino amwanga bato ba boya na bango bato baza ndro na bango boya mais soki boza na besoin ya voix Pepe Kala na style ya Pepe Kala bolela te bo soutenir mwana oyo bo soutenir jeune na bino bi ya chantier yo donc aza le seul mutu oyo akolongola bato souci ya Pepe Kala oyebi bakolo le roi Papa Lutumba yo benga Papa Lutumba ya na concert na yo na journée moko otindeli invitation lelo lobi aye concert na yo mais nga na salango Papa Lutumba donc so moni ba vie na biso na ba pesa nga respect eza pona ki danger na ngate eza pona ki oyo nazo bimisa masa na bango to vie na bango to petit na bango oyo bango balingaki siko nga nazo pesa bango yeke azali yeyo azano na bomoi du coup na bengisa Papa Lutumba na obeta na inter lobby na zui ba invitation parce que concert on a inter te produisa kinga na zui invitation lelo na poko na tindi Dominique Mabwa que non tiki la invitation nga petit mna kendaki que non tiki la invitation pa Papa Lutumba lobby Papa Lutumba y concert ponya yake kasi on mamna lo bati ezaka valeur respect na bato ba monaka putain donc on a pesi kutu Dominique Mabwa invitation ka lelo akina on a poko pesa Papa Lutumba invitation lobby na Papa Lutumba na concert na donc ça veut dire quelque chose donc Papa Lutumba zomona valeur oyo ngana zanango donc valeur wana soki batu nyonso tu ya mbongo ya Congo yo na biso babola nyonso tu ya Congo yo to pesi biya bon total elili nano soki style empire te mais soki style empire bakube kozonga ba omona go bo omona ona ba kermesse na obanda bo omona ona ba concert na obeta bo omona déjà na émission yo to sala donc les gens voient que voient ya Pepe Kala ezali mais bande konanga na poto courant to katana to chekutu ba bingoni torche ya portable vraiment monika feeling na biso na kini don yango et tikali ka to beta ta aleki Ah oui, merci vraiment na yo ndenge on dit mais koleka na émission na ngape merci mingi na bato botala ka Marciano Mbia le bania suko ko bisa na ba fan na yo et surtout o ba sepela na yo pelo o bombeli bango ya bien makasi mikolo lilo basuka na sepela mingi na batologa ba zena yabu bazo sunganga na motema boboto batologa ba dake kalenga ba Bob Mavumo ba Jiri Malamba bazo sunganga na motema boboto ba Bonar Ngayeme viens Christian à Bongo Victor na Braza bazo soutenir nga vraiment na sengi merci na bato nyonso bazo tchanga maboko mais bato baza na doute na permettre doute na bino et continuer mais to longo bientôt donc na bato msu bazo tuna nga ba question oh un tel abima zo ça succès bon yo koka batu na mutu jamais yo kokoka po ba o wana ba sa succès bango ba koki na permission nani donc bi a chante akokoka na permission ya ye moko a courir et bana poto courir
Donc Bia chante au kokana permission à Yemorope nanko na kanai. Aux ans génération 5 to 6. C'est-à-dire les solons on entend au betango kalamingité. Au moins ko betana ko vana na ba pepe kale et lukela nga mon avis na ngai na bilamba minene na ndolata. Et lukela nga mon avis na nga ngai yebi na ba master nga msu ya wenge. Nazoba wenge bon chic bon genre T4x4 wana ba yaya na nga wana ba master na ngati. Donc on a bandi non na yaya afande ya afande vient na afande. Mais en face vous n'avez pas viété afande. Donc comprendre. Donc baza mikolo na nga. Vous comprenez? Ngai ba master na nga eza au moins temps de la forêt sali nani. Voilà ba master nga bangwana. Na oza pe mikolo ya mutu mususu ya 2 mbula ya 3 mbula. Donc tchanga na génération yo sepeli mutulogola JDT mulopwe abeta na wenge o tchana génération nini abeta pe na Marie-Paul mais aza mukolo nanga o tchana na génération nini donc ngai naza na génération ya mikolo pona beta na mikolo naza na génération ya bafali po naza na âge ya peu près na bango donc sona leki fali na mbula moko naza tatate naza kokopete naza ka ya na ya mbula moko mais toi ba master ngana na master ba 50 ans mais ngana za même pas na 40 ans kalate 40 ans roya siko changa na génération 40 ans ba siko beta kala na tisiko za na 40 ans mais ngana pepe kala kufinga za jini pepe kala kufinga na 23 ans pepe kala na sama bila sali mbula boni mais non mais eyembeli nanga eko saba ningata non sepela baninga tsuba benga nga ya oui je veux bien mais na lingite nazwa âge ya papa tout manacha na nzoto pourtant na ngote na lingite nazwa âge ya vie nanga Germain Kanza na chango na nzoto isa ngate âge nanga za yanga tango yokoka na ngoti. Ah oui, to comme la permission de ton côté les pour que te mettre fin dans cette émission et merci donc vraiment de nous qui très disponible et on dit va coller kana émission ngai pe to mito e baso mutalingisko oyembelaye au sala ndenge. Sur mutalingi na yembelaye na album ya Peace and Love et la question ni na lingala Kimia pe bolingo. Vous comprenez? Dans mon bali na yo alinga yo na bolingo pe apesa o kimia. Ndeko na ngai alinganga na bolingo pa pesa nga kimia ndeko ya cameraman fona boka ya kaba wetu ah donc vient nga masasi omoni donc na bingsu masasi vie vient nga omoni donc voilà quoi. Ah oui. Bateau le caméraman a zappé batunde bazé belé ba otala. Ouais, répétition aussi la main, aussi c'est moi qui la main bateau bazara donc ça dire ah ouais bien quoi. Vraiment ah ouais bien. Comment dirais-je? Nim nanga ya téléphone, bateau balingi na yemba bango, nim nanga ya téléphone, ils allient 0 89 31 25 814. Donc 0 89 31 25 814. Non, à tous les insister, batabiro n'a pas souvent, bah passer ngai. Donc mon ton nyoso azan na doute, mon frère, ma sœur, tikana yo. Yango moni mon pépé déjà comme moi mabe quoi. Oui, nasali ka un mois pamba. Mais na bimisi musicien déjà na poto bazo benga grave soso. Wa piazate. Soso. Yara. Soso nana Jimmy Achoki maboyondo lingaka kwa Jres Malela Maté Musanga kota ko prépa donc il va benga soso rôti poulet. Bonjour babi ke yonde mtozo ningisa poto na ningi ngamona sentir la kamikaze de la presse mama cessé nazana ningi nayoka pour yoga moi et l'autre son nasali nasekoki poto vanda na yo ojoué nga degu merci nasali nasekoki poto vanda na yo ojoué nga degu nakei kolinga moto balinga kateo nakei kosimbelo ko basimbaka te
nakolinga te na nyokwa matika nazonga mboka baboti onga nakomi kokondo susi susi silisi nzoto nakomi paralysé. Bravo pour la soso. Omoni bapetcha babandaka boye na boye natanga bapetcha ba orchestre bato babandaka boye ndenge déjà soso na nord ba mo benga pona ye ba kotindele ba forme mambo belebele kala to mona ba yibinga suyi bato boyi ba vraiment ye ba bozona mino déjà libela ko na bona lela donc ye nazola sabino ye pour ça na Fabrice aza mwana ya mission moko to beta na ye na empire bakuba donc bato ba yebi ko mona elongi sadi boya mbasu Fabrice aza jeune o na pesa bino mikolo yo bana poto ngam na osenga na bino bi ya chante moluma en polondo hein Fabrice ye yo bo sepelisa ye bo sala ye donc na lingi tous les musiciens na nga bo sala bango nenge bo sala nga na sigemi ozo van Fabrice yebi sa bato na komba papa na we sala elo. Bonjour. Oui, bonjour. Fabrice Nene. Comment on a Fabrice de Souza? Danger. Ouais, na longo lunette, bana poto pena va vivre pena. Jusqu'au mingi net wa musicien pour yemba. Kabila. O kata mala nanzala nanga nini ya. O kami banga kongola nanga nini ya. Awa okati vina ye. O mikosi okanisi makambo esili. Awa okati vina ye. Koko bobiba etarabili susu we. Uza kabila tolela ya nanga nini ya. Mama kongo balela ya nanga nini ya. Makila na yo ya kenyimeka. Lokola makila ya mesia e. Liwa na yo liwa ya motuya. Pona lobiko ya kongo. Sadi bana poto kwa ta vibra kumuchima ozo mbana président bianga na monika yo ozongi sino suswango wa empire sera pepe kale mais na yebisu mama na ngai na otolo baware na omema ngambu ya pamba donc eloko ya pepe kale zawa ezali kambo ya ezali kambo ya famille ozo mbana pepe kala yebi ke bi asozui $1 balinga te mwasi na ya kolia $1 mwana na ya kolia pepe kala yebi donc ezali kama molimo ozo mbana ndenge na bandi bo na bandi ozo mbana so ina baninga rigueur ezawa osakanata eloba nango mutu nanga nani Jonathan Pondela rigueur donc ya ko sakanave ozo mbana donc so na bengeli yo ba chanteur au CP là mais to ça no eza volume 1 to ça no volume 2 ngam tu na ndimisko yo benga ngata mais ngas comme na bengo poto sala volume 2 ngapana volume 2 wana ozona ba petit chéri oyo mala ba sabenga ba chéri ba to ba kanza te bi sa bandité pardon bandité olina mon côté la violence na boy ba la sanga na te ba danser baza ba to ba yoluka vite donc ça dit aux hommes l'ora yo ka su papa na ko na danser za fâché mabe non le banana ba français bela donc vraiment j'ai bien batu bopé sabiso chance moto yo o ba finga batu na ba internet avant finga biso yo ka biso non so c'est pelité finga na mais je crois sorozana lito ya osepe na miziki osepe na biso lobo za na yo kumisa no ga vita esprit na yo eza pona vita c'est pas grave eza droit na yo mais bi ya chante chendele la buka church. Ah oui, merci vraiment na yo ndenge ndime ko lekape merci mingi na ba musicien na onyo so pe na bato surtout boze belé bozota la Marciano mais pe na bato ba assister biso lelo na émission les rencarts et na pesi babote mingi na boss de boss Jimmy Achoki babote na mingi pe na Freddy Pia Thierry Piokolo babote mingi na Jires Malele tant yo zo sala bien Rolando Ndunu ba bisu na yo wana ata kutu net mais ezo sala ka bien na pesi pe babote mingi na Mathieu Musanga na Raoul
bambote na bino de la part je reste toujours malele et merci mingi na bino surtout bonheur tala ngana les rencarts pe na sengi bo s'abonner belé na kata site oyo merci mingi na Guilain Vutu tant yo zo za les ça la bien Hercule banvoie tout nenga na permission président ba la maison animateur mon kota mana poto na sino que Jet trouver ce qui dit et qui t'aura toujours na beat quoi Jet trouver na qui dit et pas bien chante et so jouer la bonne information comme il faut comme il se doit merci mingi na empereur Jimmy Dilantoto et merci mingi na maître Junior Ndoko na kata Milus quoi merci mingi na maître Guy chinois et merci mingi na Ethique Mbukusu n'est toujours pour vaincre maître Guy chinois na katia London non ça va déjà entrer animateur na biso bienvenue et bio British la motivation toujours animateur na biso na moi procureur na silo Pepe Calais aux abata Mikusu omoni ga so na simbie boye omoni osati ke na leki hein donc so na simbe na lipeka net yo so na simbe na lipeka na ozwayo yena o comprendre na leki mais sigoyo biloko azanango so na simbe na lipeka ngam na kita ozo comprendre zelo yo gae to yo kaona kombo nani komona 50 kimpiatu 50 kimpiatu bana photo bana beso ba sentir ya buluye mama buluye petit moko na suka ya mboga komana yebi bota a se retrouver comme na banebele bibota janvier mwana février mwana mars mwana diname bibota mwana oh là là maboko pona e vraiment quoi allez bomba oya bomba na yabi chante harmonie badame yabi harmonie butu na lalate ale kanga ko luka yo tuke bombana yabi ya chante harmonie yo bombana ato batame to moni yo bombana c'est-à-dire eza biloko oyo erosepeli sabato na peace and love vraiment tabino mo bana poto soyons sérieux animateur ya bombo bo sentir animateur pena bombo c'est-à-dire bana basi bino moto bino baso nano bo balite animateur a bombo bo sentir pena lèvre le roi président Bia est-ce que animateur na a rosala na mesure ya kozwa et pas ya Bill Clinton APCP ni ba coach ba capitaine est-ce qu'on kozwa ça na comprendre la question non to yeba est-ce qu'animateur no oyo so bete na tolo parce que poto meyebi que zali Cédric nde ya fabrication Bill a tomboli est-ce que ya okoka akoka ko boaka na mouvement oyo on boaka lokola Cédric Bill Clinton APCP capitaine na yebiete bon moyen na bon capitaine na biso ya Bill Clinton merci salam sana bien mais ye amisiga au PC déjà sona sombeleni et au PC déjà nous ngana zana makambo ya ba brassard ngana zana ma poumon Bill c'est normal à baptiser Bill c'est normal à baptiser ba animateur ngana un chanteur faut na baptiser ba chanteur disons moi le mobima signorita kama kole la griba koko bateka boka yoga midele bayana bambo bakoko bateta ndika boko midele babeta bandaki to bakoko babeta tolotolo mpaku ale paku mbele paku to futa paku mbele paku merci oh là yoga ça on est loin là et botou Yo ya komeka na president nanga ya biya na kobambe trace na kobambe gauche oyitela makamba mitile kanyima kofia bunda na kwanga kachisha kese bosikela nga tele na kobambo gauche ayaya na ko na kwani za mukunzi oh là mais franchement kwanga akati forme on a bateau qualité belé ya valoriser bango kwanga kati forme bunda na misili webi misili za ndene bulango misili azara asali kofi aho signé suko kwanga yo kwanga to bunda kwanga beta pecho misili bunda nanga yo alongoli suko makasa do akati forme mais faut mona bagarre na monora chèque président to mono zui ba musicien ba timbre local la
ba musicien mususu mais to qui aussi moi animateur monté voya juna mumba fois en vibration. Non mais cela ne veut pas dire lokola bia chante mutatika le empire bakuba dans un style empire bakuba c'est que fa kokisa batunios ba betaka lokola empire non mambo pour la président oh eza mu pepe na biso ozo mbana donc oh eza mu pepe na biso mu pepe ya ba jeune ya bana miki donc eza kilelo esangani sikona ki kala oh eza na mungongo nanga esali siko kilelo kala. Oh là là. Et ça les local donc il est local on a exactement style biso to yenango mongonga juna momba foso muto monani na oboyete pour juna momba faza animateur munene ya mboko ya Afrique centrale mais pour l'instant eza mon pépé bana on ne bazo kende nango to ça pe animateur moko o aboka mbojima igalanga ah na poto pourquoi pas tous les animateurs moko roi y tu vois donc et pas un bien c'est bien. Oh là là, merci vraiment à président Nengondi pe na considération pe singa au groupe mobima vraiment ba ko ndima ko leka pe na émission na sepeli makasi to le jour mon amour isko to ya bien temps courir aux ala to ça isko lumière ya nzambe pour que couper ça la salamate quoi. Merci. Bah vraiment mbote na ba batonios to balingi ngai et puis bisous na ba vrai chéri. Tokutana na grand jour na répétera na grand jour awa mardi mercredi jeudi Kabinda Kasai donc na kata Barumbu donc bana poto tant boye bo pata na binote quoi ici ça va donc tant bo kitara na avion ba yo tika bino na Kabinda wa place avion koyara wana tipka o lekango mona pompe essence ozuga à droite wana bi a chantazana se pele sabato na ba voandila. Ah oui, merci vraiment Nayo président. Et merci mingi na ndeko na nga et na caméra moi la papa la biso masasi et ba bisou na mingi. Et merci mingi na Clara Kalombo la crème des vandales. Et merci mingi na bato surtout botala ka Marciano mais bon compter toujours ko s'abonner et ko salve. Merci mingi na Faya o asunara toujours biso solver ba mbote na yo. Et merci mingi na Chino azo zala na biso wana ko sala ka kitoko. Marciano bien la kamikaze de la presse la kitoko. Ça merci mingi na Carlos Malungu Hero Fashion c'est na cameraman nga a aider nga vraiment ko balancer pour que vous compreniez que l'idéologie match ça bien quoi. Et merci mingi na yo Guilain Voutou grand frère toi yo ça la bien pe mission na dédié on a fait kifuka qu'on a Clara Kalombo la crème des bandal ba jaloux ba mais kabalo ba mais bato ko pasuka alors malalo et ça la rara bien Patrick et Diongo Patrick Ilo la so na boaki o te na koka te na olela pona olala te Patrick et Ponda Zalapo Moses Teka ata aussi les caranayo mais kamikaze toujours en zanaye bye bye à la prochaine quoi kitoko. Je reste malele Panza image abwa kila bino doya number 1 asudi ya makambo je reste malele dara jeunesse à contrôler makambo donc voilà quoi. Petit balkini baseka yo, je t'en prie tends-moi la main, je reste malele. Petit balkini baseka yo, je t'en prie tends-moi la main, je reste